Et voilà, lisolo na biso eza kaka kokoba. La suite des événements toujours. Tolanda film na biso, tobosana pe te titre na yango, tolobi Kindeko esuki mabe, cinquième saison. Et voilà, tomona vieux Peter ayambi Chima, bazosolola na bureau. Chima, yo Chima, oh petit na ngai. Oui, vieux Peter. It's so painful. Oyebi, ezosala nga pasi. Honestly. Honnêtement, ezosala nga pasi. Well, bon, I sincerely hope that bon, Chima, sincèrement nakanisi ke Chima, you know what you're doing. Est ce que makambo ozosala oyebi? But it's okay. Kasi likambo te. It's okay. Bon, c'est rien. Since the two of you Lokola have made up bino your mibale minds bose décider bongo, to split, bon, bolobi kaka bokabula ba affaires, bokabwana, yo na ngambo, ye na ngambo, it's okay. Ah, ça va, likambo te. I'll make sure that Bon, nakozala sûr que all the shares ba parties nyonso bokokabola are split ezala into two equal séparé parts. équitablement, bino mibale bozwa ndenge moko. Thank you, sir. Merci mingi, vieux, merci, vieux. I will talk to Bon, Theophilus nakosolola na Théophile, nayeba Teo akoloba nini. Chima, Mpe nakanisi Chima, you know what you're doing. Yo oyebi nini ozoluka. Positive. Te. Peter. Tout est positif. Ah, vieux Peter, nyonso eza bien. We both believe this Ndimela is ngai, biso mibale toyokani, tolobi ke non, solution bien nde yango wana po toza na kimia, tovanda. Ok, merci. Positive, sir. Bon, ça va, tout I ira bien. seriously pray. Mais sérieusement, nazosambela, nazotala You and ndenge Kachi ndeko na bino nsima na ye, etala makambo bozosala. Most especially you. Mais spécialement yo, yo nde Chima. It's okay. Bon, ça va, likambo te, nasola Thank you, na sir. Teo. Thank you very much. Oh, merci, merci, pire vieux. I appreciate. Ça va, nandimi Sorry, kasi I'm having to bother you. ndenge olobeli ngai, mais limbisanga mpo na But I dérangement. didn't know who else to go to. Nayebaki te nasala su nini te, boswana su te, nayoka su bitumba kuna te. No need for that. Te, toza su na ntina makambo yango te. Lokola tolobi boye, tosala kaka ndenge wana. Yaya akufi ye, na nsima baleki bakomi kokabula ba affaires. Vieux Peter abimi médiateur. Sincèrement, nga mpenza naza très déçu na bino mibale. Honnêtement, esepelisi nga te. I mean, Mais nalobi, eh, what is the need for eloko all this? nini yango bozowela nini? What is it for? Bozowela ba biens, ba matériel The money ya nini? that Est-ce que you worked for? yango oyo bozowela lelo oyo moto mosusu asali mpe akufi? Bolobela ngai. Why can't the both of Mpo na nini vraiment bino mibale bokoyokana te, bovandi, landmark legacy bo développer kutu ba entreprises na ba projets oyo boza nango liboso, batiki yango mpo na bino bo vivre na yango, bo profiter na yango? Oyo Nzambe. Now, Sikoyo, if you men soki bino mibale should actually come up with this idea and bozwika unite idée up oyo this face off, mpe bomikotisi kaka na séparation, think about bo division so ekoti bo, mama ozala wapi? Chioma Ekosala Chioma ndenge nini? and of course your wife. Mpe bien sûr na basi na bino mibale. What do you think? Bo sikoyo boli bomona yango ndenge What's nini? gonna be the result? Résultat ekozala ndenge nini? Bokanisa nanu. A good home? Est ce que bozala ndako ya malamu? Never. Jamais. A disintegrated home? Oyebi ke bokozala ndako moko déjà divisé. Definitely a home. Suka nango, bozala ndako moko oyo moto ayokela moninga te, ndako moko oyo ezanga progrès. Boyebisa ngai. Theophilus. Teo. Is that the way Est ce you have que chosen ndenge to pay boye back your vraiment late brother oponi ofuta ndeko na yo for akufi? everything that he suffered, sacrificed Oyo for a sacrifier, the betterment of your ayoki life, mpasi, the both of you, anyokwami mpo na esengo na for the bino, peace of mpo na mind. bolamu na bino, mpo bino bozala na kimia na nsima. Oh, Oh, have you suddenly sikoyo na mbala moko forgotten kaka how bobosani so much cherished and ndenge loved a abandaki peaceful kolinga home bino, and a bozala na loving home? kimia, Tell me, bozala na libota moko ya malamu? Bobosani kaka sikoyo te yo? Thank Vieux you. Peter. God bless you. Merci, Nzambe apambola yo. Nakanisi Chima nde moto osengeli ba rappeler makambo oyo. Hey, hey, you. Eza ye nde. Not talk. Eh, tala, pardon, Not even koloba nanga boye te. fair to me. Tala, kotanga te The only kombo reason na nga I'm te. here right now Raison nga naza awa sikoyo ko eza keke no nazobanga vieux Peter. Not to exchange words with a chick. Eza teke nonga na échange maloba na moto lokola yo. Have you heard? Tala siko, vieux, Have obandi you oyoka? heard that this Moni ba petits na stupid biso. boy has lost respect Zoba kaka lobi lobi awa and azosanga manners. respect Look at the way he's na ya na ye. talking to his Ta ndenge azolobela ngai, vieux na ye, vraiment. Respect esili nga likolo ya baaffaire. Kwela waya. Ah bon, monoko ozofongola, oyoki ya pire vie, oyoki ya. Please. Tala, pardon, eh, This pardon. should not happen. Oyo eza makambo esa masu boye te. Should not continue. Hein, tokokontinue boye te na présence na nga susu. Peter. O vieux Peter, oye awa malamu. Stupid boy. Oyo oyoki abengi nga zoba ya leki, nandimi na nga za nga zoba, nandimi. Kasi catégoriquement nakolobela yo ke awa mpe sikoyo, This stupid boy will yeba allow ete what rightfully belongs to him oyo to be ozofinga taken away. okopesa ye mpe biloko eza na droit na ye. Ozobotola nga badroit na nga. Yo nini yango oza nango? Achima, loba, oza na nini? Since you were born in Banda yo botama na kati ya famille oyo, na vie na yo, loba, est-ce ata 500 000 naira okanga yango na vie na yo? Boni boye ko mayele kaka na héritage. Ngai kobolobela boye, ngai naloba na bien yo, nakoloba ya grave mpo nalobi bien na politesse. Ah, soit yo otali bien, ozwi oyo napesi yo na partage nasali, ndimaka part wana, ou sinon na miniti oyo kende sala oyo olingi, parce que naza na eloko so kosala te. Tala, ozolekisa ndelo. Héritage elobi teke na yo kabula yango ndenge wana ete yo, est ce que oza na droit kokabula héritage? Yo malembe malembe, kopusanga te, Please. kotindika na kanda te. A few Pardon. minutes, please. Teo. Sit. Teo, pardon, malembe, vanda kimia, vanda. Chima, Chima, s'il te plaît. Sit down. Yo mpe fanda wana. Sit down. Fanda na yo. Oh, Oh. I am so disappointed. Oyebi, esali nga pasi, nazo regretter bapeti na ngai. I am glad that Tala, you're vieux here Peter, right now. nana esengo lokolo ye awa, parce que yo moko moni mpo oyoki mambo, eh, tala, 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 vaut à rien oyo paresseux na vie, alingaka kaka héritage, asalaka te. Olobi nini? Nga paresseux, nga fainéant? Soko bandi so maloba oyo, koyeba ngai, sala oyo olingi. Oyebi ke na miso ya vieux Peter babandi koswana. Bandeko, totika kaka mpo koswana oyo pema o makambo moni, makambo namonaka na palin oyo. Mpe na ngai naloba, boyokelaka nga te. Petit na nga kende ogangela ngai, mopaya avandi awa, afongoli monoko, azoganga, azosola te, azofinga ngai. You want respect. Give respect. Olobi respect, kasi yo mpe pesa respect. You. Yo petit na ngai, yo tala, tozali awa, osali nga tembe, zela beta. Don't worry. Ee. Kachi, Kachi, Kachi. I warned you. Nakebisaki na ngai yo. Told you. Nalobelaka yo, eh. Itiledinto. Bon, sikoyo oyoki ngai te. Now you have come to Sikoyo omoni na nsima makambo ndenge ekomi. pass here. Obli itiledinto. Tala, vieux Peter azolobela mowei, azolobela Kachi, yaya na bango akufa. Mowei na ntango oyo aza te, na nsima bapeti na ye babetani, baswani, bakabwani na masolo kutu bango bayebi te ndenge esalema. Nzoka nde bandako bayebi te, mbongo ya makila, mbongo ya basacrifice. Voilà, bandeko na nsima batikali kobebana, libota divisé. Voilà, Chima ye wana, totala sika azotambola. Voilà, bafamille ebele bakabwana mpo na intérêt ya kocalculer bambongo. Moto alekela moninga te, moto nyonso alingi kaka mbongo ya héritage ya contrôle. Ah, bonjour monsieur. So you are welcome. Ah monsieur, oza le bienvenu na kati ya compagnie na biso. Nasala nini mpo na yo, monsieur? Who are you and Oh, yo nde nani? exactly? Mpe nini yango kasi ozoloba, ozosala nini na kati ya table wana? Sorry, sir. Ah, limbisa monsieur, nkombo na ngai Felicia Okoroafo, naza secrétaire ya sika. Mais na répondre yo, papa, ka monoko na yo ozobengama mababuzo bapwani. Longwa wana. How and when were you Netona employed? nano, depuis quand yo ozwi mosala awa? Eh, monsieur, ngai bapesi nga mosala kaka lobi na directeur na ngai. Please, sir. Mpe s'il vous plaît monsieur, nalingi na informe yo ke na kati ya kompani na biso bayambaka bato boye te, bakotaka mpe boye te. Sinon nakozala na choix te, nabenga sécurité sikoyo baya kolata yo. Kanga monoko na yo, kanga. Qu'est-ce que c'est? For your information, this Napesi yo information, is my office. Kompani oyo eza ya ngai, mpe naza directeur na kati ya kompani oyo, oyebi yango? Sir, Monsieur, avec beaucoup de respect, tala, nayebi makambo ozoloba te, eh. Ngai naza na directeur oyo apesi nga. Ah bon, nga sikoyo ya lokuta? Donc ye nde akosi yo. Bima bureau na ngai. Eh, so kisa nani wana na ngambu mpe te yo abimi nani azoloba kuna? Nani azotia loi? What are you doing here? Ah, osala nini awa? Dare you? Comment oses-tu? How dare you? Comment oses-tu vraiment, Théophilus? Ebali ndenge nini oremplace secrétaire na nga awa, nga nayeba te? Parce que na voyage, nazalaki te. Secrétaire na yo, oh, liboma ebandi yo te. Nalobi, ozosala aventure na mokili oyo to nini? Yoka ngai, napesi information. Awa oza susu na affaire moko te, atako ya ndenge nini. Awa oza na eloko ya kosala te na kati ya compagnie oyo ya pétrole, c'est moi. For your information. Napesi information, ngai nde motu nalongoli personnel nyonso. Baye nyonso basalaki balongwe, na tie ya sika baosala na ngai sikoyo. Alors soki oyebi eloko ya malamu ya kosala malamu, eh? Longola makolo na yo awa, bima, bunga. Ekomi boye, bafarafara. Theophilus. Yo Teo. Onyema. Yo nani? Do not start a war. Nalobi kobanda guerre moko te oyo ekotumba yo mobimba, petit na nga Chima. You see why I say you Oyebi mpo nini nalobaka ke non, oza mwana moke? Tala, nalobi guerre se ebandaki, ozoyeba te, ozomona te. Get out. Sikoyo yo nde bima avant yo nde motu ozika ntina suka. Push me hard or else I Tala, will kopusaka na kanda te, parce que nakoeffacer yo na mokili oyo. Yeba, ata kutu libanga nyonso oyo nakobwaka ezaka moke po efuna yo, ekopanzapanza yo. Likofi oyo, ntango ezokita kaka, babosani yo. Oyebi ya azokanga te. Oyebi nini nakosala? Nakolongola mpe nyonso oyo yo omemi awa, oemployer bango pamba, bakoti illégalement. Nga nazalaki te. Kobanda liboso ntina suka na secrétaire oyo azolongwa awa sikoyo na minute oyo. Zela ngai, tala ngai, meka petit na ngai, osala rien. Et voilà, moko te akoyoka moninga. Ah, likolo ya mbongo, bandeko bakabwani. Ekoma na butu, matière de réflexion. I didn't know I had a cunning Oyebi te. serpent and a bloody wizard. Nzoka nde nazalaka na ndeko oyo, nzoka nyoka lokola mayele mabe azalaka nango. Nasepeli lokola okoma comprendre makambo ya ndeko na yo. Bunda mpo na badroit na yo. Kolemba kutu te, kozonga nsima te. Lakisa ye mpe ke yo oza mobali te. Bitumba se bandi, c'est la guerre, la guerre a déjà commencé. Oyebi yango bien, akoregretter makambo oyo. Nayebisi ye azela. Et voilà, babokwami, bakoli na makila moko, mais lelo de vrais ennemis. C'est comme si moko azoluka te moninga bunga, kufa, alongwa na nzela. Ah, vanité de vanité. Mbongo bazobundela na moto asali yango si akufa. Mais Chima na nzela azotambola, azongi nsima, azongi, atangi bakomi nini wana. Oh, aluka makambo te mpo bazalaka ndenge wana. Oyoka kaka o moto epeli susu. Akomi quelque part, tolanda. The devil will only destroy our world tomorrow. Ah, bakomi parcelle à vendre. Oh, ya bango seke ndenge yaya na bango, yaya na ye Teyo azosala ndenge ye mpe azoboya, bazocontinuer. Moko akuti lopango akoteka, mosusu esa bandi badémarche. Ekosuka wapi? Seke baza na bamapangu na bango ebele. Voilà, mosusu ateki, mosusu atikali kidiba. Ah, bandeko, oyo ekoya na nsima, si tocomprendre, elingi eyinda. God's time is the best. Bandeko, film na biso balobi kindeko esuki mabe. Voilà, bandeko, bikolo ya makambo oyo, mbongo, bandeko bakabwani. Théophile, Théo, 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 eh? Moto aza wapi? Bango mpe na kati bazalaki na bango calme. Théophile, Théophile, eh? Aza wapi Théophile? Ah, mpo na nini vraiment ogangi boye nkombo na ngai lokola mbwa liboma azoluka esika kokima? Teo, nani akomi kuna na kati ya lopango na biso kuna ke non, eza à vendre, na azoteka yango? Olingi oyeba? Tika na nalobela yo, ngai nde moto nazoteka yango, mpe eza lopango na ngai ya solo. Ah bon, lopango ya koteka, jamais ngai naloba te, na consentir te yo kende koteka lopango. Tokomi banani, ngai na bapartenaire? Ngai nateka lopango te. Nabondela yo nanu, na informe yo. Lopango na ngai moko nateka, nabenga yo. Oh Teo, otiaki combien? Otiaki ata libanga mpo na kotonga ndako wana? Oh chéri, tika yeko. Tala, nayebi na ngai kutu te mpo ali naza awa, nalobaka na perdre maloba na ngai, napema na ngai pamba. Yoka ngai, tika kolukanga na makambo te. Soki olingi, talanga nde nakosala badémarche. Olobi ngai Chima, ngai nazali démon oyo nakotinda sikoyo na lifelo soki otelemi, olongoli ngai na nzela na ngai. Ozobosana, eh? Tala, ngai naloba moke, action na ngai ekosala mabe. Bamenace na yo nyonso ozosala wana, naomona yango te, neti kaka osala rien. Ozo comprendre, eh? Na miniti oyo, keba na yo, longwa na nzela na ngai. Na ntango oyo, nalobi keba. Ngai nazalaka pilipili moke, swaka makasi. Lelo tokosisa likambo oyo awa, mpe tozosilisa yango lelo. Okoleka awa te, Chimobi. Vraiment, mpo okomi teti boye, pwani ka monoko na yo. Yo na atuni yo awa. Bébé, oyoki makambo azoloba? Azofinga ngai Chima. Yango vraiment, motu na yo bebi ecraquer, liboma ezwi yo. Ozofinga mwasi na nga na présence na nga, na ndako na nga. Naloba te, nakofinga na yo na mwasi na yo, mpe nakoloba na ye ndenge nalingi na ntango nyonso naza yango mposa, mpe nakosala nyonso, akosala rien. Olobi ngai mpe natali yo, nasala eloko te. Coup de tête. Bandeko, ekomi siko bafarafara, ekomi ya bibotu, basi na ngambo, mibali na ngambo. Bandeko, nani akokabola? Oyo akolongalonga, mama ye, leki ya mwasi pa ye. Batala boye, Chima na Teo babetani na banzoto. Nalobi ya petit oyo akoyokanga te, petit azokanga te. Mama, ah, boni boyeko? Naloba te, yo komi nani? Okoma oteka bapango, baloba te. Yo sikoyo, bino mibale bobandi susu, maboma ebandi bino. Mama, bango mibale bazwi maboma. Boni boyeko? Tala, lobi, tika kokisa biso soni. Tala yo, bino mibale, alors bomata likolo, bolanda ngai. Bandeko, tala famille déchirée. Balamukaka kaka boye, balalaka kaka na makelele. Ekosuka wapi? Eza kaka ebandeli, bandeko, nanu tomoni te. Mama kiti na valise, bakei, babengani motu. Makambo ya solo. Ah mama, eza nécessaire te okende ko. Nalobi, ata bobondeli ngai, boloba na bino te, mpo si nazwi déjà décision, nazongi na ngai na mboka. Awa na ndako nakoya su te kino bino mibale, bino nyonso boyokani mpe bozongi na sens. Tika natuna bino nanu boye nde bolingi bopesa merci na ndeko na bino akufa, oyo na ye moko anyokwami, bapesa bino bomengo nyonso oyo. Sikoyo bobebani, bobebisi héritage nyonso oyo ya malamu bozalaki nango na nsima. Bolingo atika wapi yango? Bino mibale boyokisi nga soni. Ngai nalobi, nakovanda te na bino mibale boye bozosala bozoba na miso na ngai. Mama, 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 pardon, pardon, limbisa biso kasi, pardon, toyokani. Mama, nalobi, na bandeli, nakei. Ata kutu bapardon na bino kosala ndenge nini, esala mpe eloko te. Botika baénergie na bino pamba. Nakozonga na ndako te, jamais, kino nakokoma sûr ke bino mibale bochange mpenza libela. Mama, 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 tokende te. Mpo na nini, mama? Mboka te, mama, na mboka te, mama. Voilà kozanga kimia. Voilà bato nyonso bakomi kokima ndako. Mama na bango alobi ake na mboka, esengo ya ville eza nango te. Awa likambo nini? Totali na bureau, babanda badémarche te, po yoka kaka ono moko sa bandi koteka lopangu. Na tour ya Chima, ake quelque part, ake kosala nini? Monsieur Chima Onka. Namoni ndenge opresente nga dossier. Olingi oteka biloko nyonso, mapango nyonso. Nalingi nateka nyonso oyo eza wana. Nalingi te nyonso emonana susu, etekama dès que possible. Bon, ça va. Bon, choix eza ya yo, hein? Yo nde opresente nga problème na yo. Ça va, nabanda déjà démarche, nakoluka bato bakosomba yango. Sala yango, s'il vous plaît. Ekomi ye mpe Chima ke koteka ya ye biloko nyonso. Ah. Young man, you Jeune homme, are crazy. Nalobi yo nde moto ozwi liboma, motu na yo craqué, ozo rêver. Nalobi oza na droit moko te awa oteka mapangu, parce que mapangu yango eza ya yo te, eza mapangu na ngai. Ah, Teo, makambo nazoyoka yango oyo nini yango ko? Yo komi nani awa? Mapangu na yo. Sikoyo nalobi yo moko bandaki koteka, ngai nateka, komi problème sikoyo? Sikoyo le problème namoni, kende na bavoka, bokende kofunda ngai, bokende kosala nyonso, nga mpe nasamba awa te. Totika liboma yango sikoyo liboso ya juge. Nalobi ozoloba buzoba. Yoka, ngai napesi yo 24 heures, kende, ezonga kuna esika nyonso wana ozosala démarche ya koteka mapangu, silisa makambo na yo. Pardon, kata bacor wana na bato wana, zonga, yelanga badokima nyonso, sinon okoperdre na motu na yo wana. Mpe nalobi na ntango oyo okoregretter wana. Impossible. Sala oyo olingi, nakobanga yo te. Bebe, otala bango kaka boye, vraiment bazobangisa yo boye. Mapango ekomi kotekama et voilà, bato bazobebanaka du jour au lendemain. Voilà, kimia ekenda. Bomengo batikala bango yango nde mpenza eye kotia division na kati ya bandeko. Makambo na bafamille ebele tomonaka yango. Ntango bazalaka bato ya nzala, famille oyo bazalaki na bolingo makasi, bazalaki bomoko. Ntango pasi esili, bomengo eye, bakomi kosimbana na nzoto, bakomi koyeba kofuta bavoka, bakomi kokotisa baplainte na justice, bakomi kofingana. Ah, olingi okima? Zela, zela. Mampinga, officier, moyibi yeyo, alingi ateka mapango ya famille yeyo, bokanga ye. Ye nde criminel oyo ateki mapango na ngai. Mampinga, kanga ye. Yo nde moto ya makelele nyonso oyo ekosala théâtre nini osalela bato awa, eh? Teo, monsieur, oyo nde mokangami mpo na misala na yo ya bacrime. Yebaki okogarde silence, sinon nyonso oyo okoloba awa ekobalukela yo na la cour de justice. Mapinga, akanga ye. Oh, officier, s'il vous plaît. Bon, désolé na ndenge moto aboye amemi yo awa mpo bosala makambo mosusu. Toye kosakana te, monsieur. Ah, tozolekisa ngonga boye mpo na nini ko? Tala, ata bambata azwa kaka mpo akende na bureau ya la police. Papa, tosola te, eh? Bozolekisa ntango na bino, chef. Makambo bozosala eza illégal. Nalobi komeka te, kosimbanga te. Teo, obengani ngai na polise, tokosamba. Okanisi nini? Yo kende, petit na ngai. Mokolo azalaka mokolo, petit na ngai, okoyeba ngai. Ekomi lelo yaya na leki bakende kosamba, basamba liboso ya leta. Ọwụrụ ọkpọ mmeghe arụ, but let me not speak the law into my Mais bandeko, makambo yango mpe ezosila kaka te. M goro isuti na-eko. Oyo aloba, oyo afinga, oyo akangisa na leta, oyo asamba. Officer, stay there, let him not run. Onye oshi. Oyo bandeko, kindeko ekosuka mabe. Theophilus. Alors, Théophile. Chima. Chima. Having heard from Oyebi, soki nayoki makambo nyonso bosali, napesa bino conseil: bozonga ndako, bovanda, bozwa solution moko. Having acquired much experience, Oyebi, nazwi mpe baexpérience ebele police officer, na kati na mosala na nga awa na la police. Police officer and unnecessary. Yoyebi, nazomona na nga ntina bitumba oyo bozoluka te. It's either you take my Soit advice, bozwi conseil na nga na malembe mpe botiki, or you can engage in a ou soit legal battle. Bokoti sikoyo na procédure légale oyo ya justice. Boyokana bien. Ah, bandeko, bayokana. Soki bazongi na ndako, bakosimbana nde na nzoto. Ngai nayebi bango. Suspense. Bandeko, makambo tobangaki yango oyo. Mowei nzoka bakunda. Kachi azalaki yaya ndeko bakunda akufa. Bandeko, nazobanga oyo ekomi nini? Nzoka moto tozomona sekwi, moto yango bakunda lelo bandeko azongi na bomoi. Bandeko, nazobanga toloba keno Yesu asekwaka moko mpe asekwi lelo. Kachi azongi na lisolo. Suspense. Mort vivant. Mowei na kati ya bato. Eh, bandeko, seka bosanaki eloko. Ekoti makambo ya mystique. Oh, nzoka nde moto asekwi, sûrement eloko abosani nde yango bango bazoyeba te. Ye bandeko, ekosuka wapi? Mokolo yango na butu moko pongi ekatani, acomprendre te, azomona kaka suspect. Baphénomène ebandi. Nayebi na nga te soki molimo oyo ezongi mpo na koloka moto. E cercueil ebimi libanda, cercueil efongwami, ndeko abimi, azongi na pema. Mort vivant. Awa bandeko bakomi kobeta na makofi likolo ya biloko oyo bino bosala te. Mbala moko Kachi na molimo aye ti akoti na chambre, aye abandi pa ya nani wana. Eh, Chima, Chima, Chima azobanga, azobanga, azobanga. Atali boye, amoni ye, amoni ye, azobanga. Oh, mowei mpe azoloba te, alobi eloko te, disparu. Abangisi ye kaka. Eh. Akobeta lisolo lobi, eh? Abeta lisolo ke namonaki ye abimeli nga na chambre. Aganga, amoni molimo, amoni ye. Ebonga pa ya Teyo, ye mpe alalaki na ye, molimo ya mowei ebimeli bango na chambre. Nzambe na nga, bowelaki biloko eza ya bino te, nzoka nde bandako oyo na bambongo eza ya makila. Mowei abimi, alobi eloko te, fasi kaka. Teyo mpe abandi kotala, comprendre ke non, seke moto abosanaki eloko, abosani eloko epai ya nani? Bakote oyo to bakote kuna, disparu. Suspense. Ah, elingi koloba keno tika koswana, kobundisa ndeko, tika kofinga ndeko, mpo mowei abimi na batango oyo baza na conflit. Ntango mibale balingi babomana, molimo ebimi. Oh, tala mama akenda na ye. O alobi malamu nakende kolia ndunda na ngai na mboka. Manioko ofele, mai ofele, mbila ofele. Mama azolela. Mama ye ti wapi? Vraiment, okocontinuer kaka kotangisa mai ya misu boye? Mama, ti wapi ko? Olingi sikoyo omiboma avant ntango na yo kuta ekoka? Ah bon, oyo ezobenga vie yango oyo, eh? Malamu nakufa na ngai napema ke nazala vivante, nazalaka témoin ya baconflit oyo entre bandeko na yo ya mibale. Sikoyo ozozela nini? Ngai na vivre boye, natali oyo ezosalema, nasepeli babomana lokola balion mibale bazoki pota. Ah, sikoyo kimia yango wapi? Bolingo yango eza wapi? Unité oyo tobandaka kozala nango kala na libota oyo? Sikoyo bapromesse oyo nyonso tosalaka na ndeko na bino ntango akufaka? Ebongo sikoyo malamu, makambo malamu na teya bino, bokola nango, me lelo ebungi. Bodécevoir ye na mowei, bodécevoir ndeko na bino na se ya mabele, boabandonner baprojet oyo nyonso atikaki na nsima mpo na bino. Yo sikoyo tala awa, eh? Otikali awa, mbongo te, eloko te, nyonso mpo kanda na bango esalike matata ekoti. Mama, likambo te mama, nayebi nanga te eloko nini. Eyeli ya Chima na ya Teo, nazoyeba te. Ah, kaka mpo na conflit oyo babuwangani, balobi bakopesa biso so mbongo te, bakoaider biso te. Nake na ville, nasenga bango ta aide. Oh non, moko akopesa te, mosusu akopesa te. Oh non, bazokana te. Mama, sikoyo biso tosuka wapi? C'est parce que na oyebi ke mai ya misu yango te kozongisa kimia na bolingo tobandaka nango na ndako oyo. Mama, eloko esengeli osala, sambela mpo na biso, sambela mpo na bana na yo. Oyebi, eza nango na eloko te oyo Nzambe akolemba na kosala mpo na biso. Makambo olobelaka biso nyonso yango oyo. Mama, mama, c'est le temps oyeba koappliquer baqualité wana sikoyo. Hey, hey, merci, merci mwana ngai Tioma. Ah, naloba susu nini? Nalobi kaka merci mwana ngai, opesi nga su courage. Ah, nazosouhaiter bandeko na yo basala oyo bakoki kosala, kasi makambo boye koya susu te. Mama, tika na koloba. We love Brother Kachi so much. Tolingaki ya na biso Kachi makasi. We love him so much. Tolingaki ye mingi. And I miss him too. Mpe nga mpe na ntango nazozanga ye o. So much. Nazozanga ye, mama. There's nothing you do. Eza na eloko to kosala Bring him back. oyo ekoluka ye azonga na bomoi. Gone and Akei pake libela, akozonga te. Kachi okei, tala makambo tiki sikoyo. Olobaki makambo kotika yango oyo, tala pasi oye kotikela biso na nsima. O mama, kolela te o. Bosana, tala liboso, toza na bomoi. Mama, tika, sala vie na yo. Biko, please. Pardon, pardon ko mama, pardon. Mama, stop crying. Mama, tika kolela kasi, tika kolela. When I prepare. Mama, yaka na kati. E bandeko, mama azozanga consolation. Fine, okay? Atako bomengo, nzoka kimi kutu ndako kitoko mpo bana bakoki kopesa ye kimia te. Alobi refuge na mboka kuna nalalaka pongi malamu, me nazokamwa kote oyo bapongi ekoma kokatana. Toza na butu. Oh, yango mama, olikam nini? Eh, c'est quoi ça? Where are you going? Sikoyo boyoki wapi? To the guest room, of course. Ah, nake na nga kuna ko na chambre ya bapaya. Jamais nakoki kocontinuer kolalaka na yo na chambre oyo. Yo ozobangisa nga butu nyonso. Oh non, motu moko azobima awa, azobimisa, azobima aattaquer yo. Eh, boni boye, kindoki yango komi na chambre oyo boye ko obandeli su makambo yango. C'est quoi ça? Ozobandelaka makambo mpo nini? E, tika koloba te nde ozomona. Eh, nazwi décision, naolala kuna, pardon, awa te. Mais chéri, ah, bandeko bango mpe bakabuli bachambre, balobi molimo yango azoyela yo, azoyela ngai te. Mosusu alali ye wana na salon, bakomi kokima bachambre. Soki molimo ayelaka yo, tikala mpe na chambre yango, bosilana kuna. Et pendant ce temps, na butu makasi, e nani wana? Eza te yo e atiki mwasi alala na salon. Qu'est-ce que c'est, chérie? Oyi kolala boye mpona nini ko? Hein, chérie, c'est le patron. Ti wapi vraiment kocontinuer kaka kobebisa mpenza elenge ya libala oyo na mbeto na biso? Nalobi, tant que okolobela ngai nini yango wana osala na Satana, demoni natungisaka yo butu nyonso. Chéri, nalobelaki yo ke eloko ya bongo esalama nango te, ezalaka te, ngai te. Ozobosana, chéri, yaka toke na chambre ko. Ozomona ke kuna nga moko, mbeto monene, malili makasi. Nabondeli yo, tika nga nalala na kimia, pardon, zonga nao na chambre. Oh maman, bébé, chéri, encore mwasi asalamaka mpo babondela. Yoka, yoka, pardon, pardon. Nalobi eloko ya ndenge wana eza bongo te. Nazozanga yo na chambre, pardon, zonga na yo na malembe. Nakoki te kosupporter eloko moko kaka eyaka edérangeaka yo, ekataka pongi te. Non, chambre na biso, zonga. Eya yo chambre na yo, zonga, pardon, kuna ngai te, tikanga na kimia. Eh papa, malembe ko. Eh, bamabala ekomi kobeba, mabala esili elengi. Ezala Chima, ezala Teo, basi badémissionner na chambre, bapesi bango embargo. Mokolo molimo ekotika yo, mokolo badémons bakolemba yo, mokolo yango nga nazongi. E ewumela te, bandeko, mpo ekoma bamisusu balukela yango bajenda. Atikali ye moko, mbeto ekomi monene. Ebon molimo yango akei libela. Ndeko na bango akufa, akomi kozonga, azongeli eloko. Sûrement eza pamba te. Ntango Teyo alali, alala bien, namoni nyoka likolo ya mbeto. O bandeko, nyoka disparu, ekomi na baforme mystique, seke molimo eye na kimia te. Ye mpe kuna Chima alali na mbeto, amoni nyoka. Au secours! Abeleli au secours. Anaconda likolo ya mbeto disparu. Bandeko, makambo ezokomaka somo. Olingaka koswana malamu, Satana mpe akotaka bien bien. Olingaka yo bobebana kaka, baka nde kota, Satana mpe akotaka bien bien. Bandeko, ebandeli oyo ekoya nsima eza grave. Wana sixième partie elobela biso. Voilà ki ndeko oyo ezosuka mabe. Bandeko, bolingo ya kala esila, bomoko ya kala esila. Tolanda.